Po nsima lutu ebiki pasteur wana apesi nga kanda, apesi nga kanda, apesi nga kanda pasteur wana. Ozo comprendre? Donc un pasteur, donc en tout cas sala so video mosusu, osenga pardon mpo olobi babêtises moko ezalaka te. Soki kutu Marie Misamu abande komela yango so adisa ndenge ozoloba, siko mponi olobaki yango avant te, obimisika ntango akufi, seke ozalaka na problème, seke bande oyebi seke te. Ngai namoni abande kolinga sœur Marie Misamu. Nzambe ayebisi nga, omoni pasteur wana oyo afenga Marie Misamu, azalaka mwana Satan. Nga abi ah, ya solo, azalaka mwana. Donc azobima mpe na maseke na baminu azwi, azobima sikoyo na loboko na ye. Sikoyo aza na motu ya Marie Misamu, donc na motu na ye bongo pasteur wana, makila ya sœur Marie ezotambola ye na motu. Donc kala mingi te akodai tu, akokufa kala mingi te, akokufa. Donc aza ndoki. Nzambe alakisi ngaka ye moto alie pasteur. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Batéléspectateur tout ya congofrance.com, na kati émission na bino Ici c'est Paris, présenté par Nora Digital, les no toujours kabi avec Congo France. Abi mikolo abe kara molai, abi Congo France masola bien. Voilà, lelo Nora Digital, moi ça sika na bimi lisusu ta on abima na bi que ça ba tout plaisir. Bah voilà quoi, biso ko boto mo tina li fo boy congofrance.com abe kara molai pop to mema bino tina li fo bon. Donc voilà, Nora tenera boye bato biso soki to pele na biso Marie Misamu na mboka Congo. Donc mama na Rit Misamu oyo atiki biso mpe makambo ebimi trop ebele na internet, moto na moto amisa idée na ndenge na ye. Yango nayebi te, ndeko na biso mobali mpe abengi biso, tosolola, ata na message ya kopesa mpe na batéléspectateur ya congofrance.com. Voilà, napesi mbote na équipe tout ya congofrance.com mobimba, partout baa na Congo Kinshasa, baa na Poto, pourquoi pas na ye moko le boss Didi Dipumba, babi, babi le manager Books Bookson Bukasa, napesi yo mbote na place yo ozali. Pourquoi pas na Tim Chichimanga, mokonzi ya baluba. Nora Digital, mwasi asika na mini susu émission nano Ici c'est Paris, babi avec Nora Digital na kati ya www.congofrance.com, ekara molai. Voilà, totango topesa nano ndeko mobali micro, aloba oyo aza nango. Nayebi ke esala plaisir na ye moko abi Clarisse Bibinda, pourquoi pas na Chetika Chilanda, babi vie na ngai, babi osololaka bi, babi soki nalobi te, babi osala mabe, babi ofo ozalaka kaka babi balobi papi, hein? Kunga ondikata Kinshasa, babi pourquoi pas na ye moko babi Pepe Kibala, nayebi ke Luizo Kindimba aza ya kosepela ya nanga Aime Kyungu, yo moko ozomona kaka ti babi Nora Digital, mwasa sika. Bonjour mon frère. Bonjour digital ba Nora, babi Nora Digital, hein? Ato na kati ya congofrance.com, donc site oyo ya makasi oyo mpena esalaka Patrick Igor. So boyebaki Patrick Igor eza mpona site oyo, donc kaka mpona site oyo ata na kati ya congofrance.com epa Nora Digital, babi mwasi kitoko Chantal Boula, place ozali. Donc umela umela, zala zala, babi malolo la congolaise quoi. Ok, voilà, Patrick Igor, obengi biso na Congo France, olobi kota na message ya koloba yango. Sikoyo tokomema na mwa lombango, babi poske babi Congo France, babi vibration parce que Patrick Igor pa bato na lombango. Ota na message nini ya koloba na bato baota na Congo France oyo obengeli biso nini? Nga so nabengi bino, veut dire eza mpona kende 3 4 chemin te. Nga so nabengai Nora, eza mpona bato tu oyo bazotala Facebook, bayebi makambo ezoleka na Facebook. Pasteur oyo ya Londres wana, pasteur ya lisu, pasteur wana likwanza boye, loto loto liboma na pasteur oyo ya Londres wana. Eyebi ke pasteur wana apesi nga kanda, apesi nga kanda. Nora Digital, nayebisa yo, pire se nanga vena Malu Chingila. Pasteur wana apesi nga kanda mpo d'abord azo parvenir un pasteur ndenge nini akoki koloba biloko bongo ke soki sœur Marie Misamu akufi, eza mpona crise cardiaque te, eza mpona drogue. Donc badrogue wana, ye nde moto apesaka ye yango, ye nde moto asombelaka ye. Atala pasteur, soki ozangi makambo kosalako, kosalaka baémission te, kende nani koteya église na. Et puis ozo perdre temps na yo ya koloba buzoba na nkombo ya Nzambe. Yo pasteur oyo, pasteur ya se ya libomo fara. Ata na kata Congo France, Patiki. Soso nde. Te, me kofinga bongo te, ozokende nini? Omoni ye ndenge aza nako. Pesaka message, pesa na message. Oyo nakopesa ye d'abord message, d'abord un nakopesa d'abord un avant na banda boko aza soki aza pasteur, nga aloba bongo te, un pasteur. Et puis eloko mpe ezokamwisa nga, tunanga nini, Nora Digital? Oui papa, loba. Eloko ezokamwisa ngai, bato oyo bachroniqueuse oyo baza mike mike mike, oyo babenga na Swahili tubilulu, oyo baza mike mike lokola bafourmi, mpo na nini kozwa moto ya bongo? Moto azoba buzoba na soki alinga ba buzoba na pourtant malobaka émission, tolobaka sujet avant tobanda émission. Eloko nini il faut bayebisa nanu motu wana? Papa, na makambo oyo olingi oloba awa na site na biso, tokozwa yo te, tokozwa yo te. Luka moyen, sala video nano. Pasteur wana ya Londres asali bavideo ne na portable. Asala yango na portable te. Mwana mwasi moko aza nzoto nzoto nduta nduta bo faux chéri. Finga te, eza Congo France, tofingaka te mpo tolinga baproblème te, tolingani. Eza bêtise te, nabi bêtise, nabi ka mwana mwasi wana. Finga mwasi te. Aza liboma, aza nzoto nduta nduta na fingi. Osana okipe kaka yo, solani na pasteur, tindani pasteur message te mie. Nakoti se na kati mpo déjà azwi pasteur. Bon, ye na okipe te mpo d'abord aza zuba, aza niai na mutu. Mwana mwasi wana mpo azwi pasteur wana ya liboma, parce que d'abord un omoni moto abongo balandi ya congofrance.com veut dire vie nanga, veut dire baobi yo moko oyebi Mike Lovalova quoi. Veut dire pasteur wana akoki jamais koloba bongo. Et puis place ne eza kaka na hôpital mpo na biloko oyo alobi wana. Le seul place oyo bakoki kotia ye. Ye alobi ni pasteur yango? Alobi ke Marie Misamu abeta mama na ye, abelaka drogue, abeta mama na ye. Finga mama na ye te, babeta ye. Abeta ye mpe afinga ye, alobi bongo. Et puis aswanisa bandeko na ye, amelaka drogue, abima na bamusicien. Tala pasteur kunu. Bongo te, bongo te. Ata na kati ya Congo France, loba message oyo oza na besoin. Loba, kofinga pasteur te, aza mosali na Nzambe. Aza mosali na Nzambe te, aza mosali na Satana. C'est un homme de Satan, c'est pas un homme de Dieu, mais c'est un homme de Satan. Eh, aza mosali ya Satana, malolo ya Kongo li ya Satan libola. Babi Michel Garçon Play, pasteur wana aza le roi makesi na kati. Pasteur wana aza mosali na Satana mpo d'abord un nandimi te ke aza na famille, mpo soki azalaki na famille na mwasi na bana, alingaka koloba buzuba bongo te. Pasteur, un pasteur kaka na makomi ya Bible wana, fongola nanu mpo yo ntango ozofinga, babi ne juge point, parce que sœur Marie Misamu azalaki d'abord un azalaki mosali na Nzambe, koyemba nde ezalaki vraiment ya Nzambe. Mpo yo ntango ozoloba bongo, foye na makomi wana kaka, luka kaka place mpo nayebi te, aluka kaka place bakoma ne juge point, après akoya koloba na nsima. Mpo ntango alukaki te, mais je crois que aza ne pasteur te, aza tonton, veut dire tonton ya liboma wana, monoko monene boye lokola mboto, monoko monene lokola nzunga bawara, osoba buzoba. Veut dire keba na ozo comprendre. Donc luka actualité mosusu osala na émission wana. Ala mwa libando kwa nsima lu toyebi ke pasteur wana apesi nga kanda, apesi nga kanda, apesi nga kanda pasteur wana, ozo comprendre. Donc un pasteur, donc en tout cas sala so video mosusu, osenga pardon mpo olobi babêtises moko ezalaka te. Soki kutu Marie Misamu abande komela yango soi disant ndenge ozoloba, siko mponi olobaki yango avant te, obimisi kaka ntango akufi, seke ozalaka na problème, seke bande oyebi seke te. Ngai namoni abande kolinga sœur Marie Misamu, bozo comprendre. Pasteur wana soki alobi bêtise, abande kolinga sœur Marie Misamu, aboyaka ale alingi ye. Donc je crois que ye mpe moto ali sœur Marie Misamu, mpo ye te, mpo Nzambe alakisi ngaki pasteur wana na bamaseke na baminu boye na baminu. Action air nini oyoka yango wapi? Ntango nalalaki naye na butu, Nzambe alolakisa ngai pasteur wana aza bor pédé, aza na sida, aza mpe ndoki lisusu. Ta mama na ngai ye likambo monene lisusu, ndoki, aza na maseke boye, vedi ye aliaka kaka bato. Soki mambo oyo baya grave, est-ce que pasteur wana Nzambe alakisaka na butu aza ndoki? Alakisa ye ngai pasteur oyo. Yo osambelaka? Yo osambelaka? Eh, nasambelaka. Wapi? Na ndako, nasambela na ndako na Bible nanga, nasambela na ndako. Osambela te, osambela na ndako, osambela kaka na ndako. Faut kenda mo église moko boye. Batéléspectateur ya Congo France babi toyebi ke moto asambelaka fa akendaka église na ntongo mwa dimanche. Yo okenda église, tosambela na ndako be. Osambelaka oyo Nzambe alakisi yo pasteur naza misala mabe. Sikoyo pasteur yango Nzambe alakisi yako misala mabe, yango ezalaki misala na ndeni? Pasteur, Nzambe alakisi ngai ezalaki misala mabe, mpo soki Nzambe alakisi yo, soki oza moto na Nzambe, nga na nga, moi je suis un enfant de Dieu, ozo comprendre. Bato tu, nga naza mwana Nzambe. Yo ndenge oza enfant de Dieu yango, bojuge ke pasteur wana ata faux pasteur be ndeni? Nzambe alakisi ngai, nalalaki, ezalaki ba 2 heures boye, nalali, Nzambe ayebisi nga: "Mwana na ngai, lala, nalingaka mingi ntina ntina kati ya mikuwa." Nabi: "Ok, papa na nga Nzambe, nazolala." Ntango nalali, Nzambe sikoyo azolakisa ngai vidi pasteur wana azo nakomi na place moko boye likolo, sikoyo natala na se, Nzambe alo asangi pasteur wana, donc azobima na kati ya moto, veut dire Satan. Nzambe ayebisi nga: "Omoni pasteur wana oyo afenga Marie Misamu, azalaka mwana Satan." Nga abi: "Ah, ya solo, azalaka mwana." Donc azobima mpe na maseke na baminu azwi. Azobima sikoyo na loboko na ye, sikoyo aza na motu ya Marie Misamu. Donc na motu na ye bongo pasteur wana, makila ya sœur Marie ezotambola na motu. Donc kala mingi te akodai tu, akokufa kala mingi te, akokufa. Donc aza ndoki. Nzambe alakisi ngaka ye moto alie pasteur. Ah, eza na kata. Te, batango mpo ye ayoka, omoni, mpo ye oyo alobi c'est que araisonne te. Nga mpe mwana raisonne eza te. Vedi bandimi wana, et puis église wana eza église moko camp. Pasteur wana aza moto moko ya motakalize, ya kotumba na moto ya bachasse, ya kotia na kati ya pétrole, otumbi pasteur. Donc mpe bandimi na ye bakanga église wana. Donc aza pasteur te. Donc aza moto moko takotambola place kaka. Nalobi ezaka place moko ya hôpital, aza bambebo minene boye lokola monoko ase. Vraiment nayebi te, eh. C'est bon, c'est bon, Patrick. Ok, voilà, Patrick Kassi. Tokomo chité. Soko oza na message moko pona opesa na bateau ba olando na kati ya Congo France et sala bango bien. Message moko capital otindela bango. Message oyo nakoyebisa bino, bato tu oyo bayebi pasteur wana, bayebisa ye ke akende basoigne ye, akende vraiment na hôpital moko oyo basonaka bato maboma, basoigne ye. Pour d'abord un, aza liboma, aza ndoki. Ye moto alie sœur Marie Misamu, aza moyibi. Donc aza liboma, ipo aza na sida, eh? Donc yango wana, donc akende basambela, donc akende na hôpital basoigne ye. Donc balandi tout, merci vraiment na bato tout balandaka Congo France comme nga Patrick Gosta le ye yo. Napesi bato tout, veut dire tozo continuer kaka, donc tozo chite kutu. Donc yango wana message napesi bino ke bato tout bayebi pasteur wana, bayebise ke akende basoigne ye. Bandima akendaka même église kaka oyo be bandima kima église. Te, bandimba kima église, mpo église wana eza lokola omoni moto ezopela, ese yo okende na moto? Okende te. Donc pasteur wana akomi déjà, donc moto moko ezopela, donc okokende na moto te. Donc nde donc bango moko bacomprendre. Donc moto wana aza so moto akofanda na ye te, aza tufi na moto. Donc motu na ye veut dire donc il a une tête de bite. Donc omoni motu na ye eza lokola mokila, eh? Mokila, donc eza lokola mokila, eza lokola mokila mbwa, aa lokola mokila mbwa. Ok, merci. Nayebi ke esa plaisir na Mimi Kwakala, mwasi pembe wabi wana motema nikensi bayaka. Pourquoi pas na Roncher Smith wabi motema wabi El Chuza, il faut ozalaka mon ami babi yo oza kati. Voilà qu'on apesi mbote na couple Alino Kalukemba, Nizi Kalukemba na Alain Kalukemba. Pourquoi pas wabi mama e wabi ya na nga kati wabi ya Paulin Beto, docteur Korchab, eh, motema ya Gisèle Beto, bosa Gisèle Beto. Veut dire pure sœur na ngai, mwasi kitoko, hein? Babi ya Gisèle ya babetu quoi, ya Gisèle ya babetu, betu ya bagisèle yo oyebi. Veut dire fandaka place ozali, veut dire wumela, mwasi ya bato ya docteur Korcha, veut dire bogar, donc aza quoi. Abi Eder Tingi, abi Eder Tingi, abi abi Eder Tingi, faut ozalaka kaka abi ai abi esala pasi abi exotique mama la gloire na Toulouse. Nora du Chien nazalaka na bino elengo bien na nga lusoki nzima nabetaka sete manda eyaka partout. Nazalaka naa na kini, nazwaka manda naa na monde entier, nazwaka manda. Lusoki nzimba naobeta sete le boss abi so bozwa noka zéro. Lusoki nzimba avec Congo France, tokomema bango ntina lifo bo abi congofrance.com. Serge Kasia maka nde toyokanaka, wabi mon ami wabi Adam Suluzolo, mwana suka nzambe mobala pembe ntina kati vie na ngai dino image na olela bilili, Chantal Bola sapin de Noël wana, wabi master ya Clarisse Lizarazu. Nora Jitene na oloba mpo bapolémique nakokota trop te. Mes amis bango mibale, donc Clarisse Bola sa, Clarisse Lizarazu, pourquoi pas bi mama e Fabrisa Luta Nzinga, wabi moinda ngolo, il faut ozala kaka bi. Voilà quoi, moi message moko nabi mbote na bato balingaka, nayebi ke ya ta bufata olanda olobi na ye nini na malolo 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 e. Babi ya tabu fatu, veut dire ya tabu fatu, babi bamekaki mais place omoni moto afingaki wana, veut dire place omoni gaz na esili, moto wana ngambo wana oyo azala kola mbisi oyo babengaka nzombo. Eza na Congo France, kofinga te. Natangi kombo te. Kritika awa te. D'accord, ya tabu fatu, place ozali, veut dire bambote ebele ya fatu ya batabo. Babi malolola kongolia malolola kongo, babi fiston, fiston satellite, babi fiston na kati ya Toulouse, babi fiston satellite na kati ya Toulouse. Donc ya Eder Ting, veut dire bambote ebele baya Malo Chingila, bato ebele ba Michel Garçon Play, ba le roi Makies na kati ya babelgique wana, ba El Puissance la patrona, veut dire bambote ebele na bato tout quoi, na bato babi Chantal Bola Sapeni, babi Nora Digital. Bongo ya voilà, babi bana kini, bana monde entier, Nora tie mwasi ya sika ai babi epesa posa esalaka bien avec Nora Digital, babi congofrance.com, babi sitaka ya babi congofrance.com, ekoma bino ntina lifoboy, babi congofrance.com, babi. Babi Fiston de Toulouse, bambote. Pasi Maluchi nabetaka sete boss na niveau moke te. Soki oboyi ozwa kaka zéro. Babi Pasi Maluchi, babi mbote na yo. Babi Rita Lusala, mama na bourgeoisie Soraya, mbote na bino. Pourquoi pas na docteur José Kuvula, docteur Kusa Matalatala, mobala koko putu na Rwanda. Obosali motu moko te. Pesa te. Daniel Italien, babi Daniel Babi Italien. Daniel, Daniel Italien, babi Daniel Italien. Na nsima caméra. Babi Daniel Italien, babi babi mobala mwinda ngolo, babi mbongo poche ezo. Dani na Daniel Italien ezaka ye, babi Dani Italien na Daniel Italien. Babi ezaka Babi ye. kala na lare. Ah, Akaba. omoni nga ngo so naza boye. Ye ti. Mami masala comme elengi, masala comme elengi, nonga dita na oganga na poto na nkobi poto minyo kinshasa elengi. Yo yo yo. Babi poto kito. Oh, mutuka na nga. Babi tole. Asombeli nga. Wana mona ai. Yata bufatu mutu asombeli nga boro oyo. Mutuka oyo vedi yata bufatu. Yata bufatu na malolo bakangisi mo basombi voiture oyo. Donc yango Porsche. na na Paris. Eh, Porsche oyo kita na Porsche Cayenne. Ai, Porsche Cayenne. Voilà. Donc quoi. voilà quoi. Voilà babi Jojo vite faut la kaka bi Nora du moi ça. Fabrice Aluta Zinga yo obosanaki. Fabrice Aluta Zinga bi na bo munda ngolo moi ça Garçon bien. Play susu Michel Garçon Play. Hein? Babi Mike Lova Lova. Babi batu tout veut dire te batu tout veut dire botalaka oh ba on a boire te bo comprendre que Babi Blandine Wechi, Blandine Wechi, moi ça Paulo de Souza, Babi Blandine Wechi, moi ça Paulo de Souza, Yaya Nora du Staba Mbote na yo place aux Ali. Voilà donc il est le pratiquement Didier Masuki. Ando fa pembe. Ya Didier Masuki yo yebi donc sala sala pito babi mettre 300 mettre musée lokolo loboko yo yebi mettre 300 mettre musée lokolo loboko kitoko makasi nga na ke na nga. Ok, voilà, voilà. Ok, merci Patrick. Babi, aïe, ça la plaisir na boss Didier Dipumba, Babi José Didier Dipumba, Babi faut la carte congofrance.com et même Tina Lifo, Babi Jessica Chilanda, Babi ma copine, Babi na mito na kata congofrance.com. Babi voilà qu'on aura du temps, hein, mi José, Babi faut la carte, Babi grosse moulure na Kinshasa, oh diriger bango, bazo coloniser bango. Maman la nga babi ah esalaka bien quoi. Nora du moi ça sika. Voilà déjà na kata Congo France, masolo ekoma elengi, ekomi nango elengi. Donc babi masolo ekoma elengi, boti kolanda kaka Patrick Igor alobaka trop mwana mobali oyo tosi tokomoba ye alobaka mingi, azali na message ya koloba apesa pasteur. Je suis désolé, ngai te napesi micro vraiment pasteur, ngai nakoloba mingi te. Nora du Jutal napesi oka mbote place ozali, mais pasteur vraiment so oza vraiment pasteur ya solo, Bible elobi ke ne juge point. Yo moto otangaka Bible koleka même ngai, ngai nazaka juste sœur en Christ, nakendaka prière, mais la Bible nous dit que ne jugez point, ne vous faites pas juge, surtout na bamort. Donc moto asa akufi, quand toi tu dis que okoki koloba paix à son âme te parce qu'akotili felu, yo oyebi te. Donc voilà, je suis vraiment désolé, c'est pas le moment. Moninga asa akufi, soki atambolaki mabe, pourquoi olobaki ntango azalaki vivant te? Lelo akufi, bato bazolela, obimi na batémoignage na ye ya mabe. Vraiment nani okoka biso tika Nzambe alimbisa yo, mais tika kocontinue eloko wana eza malamu te. Merci na batéléspectateur congofrance.com, bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.